Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion lokale. Bandeko, Maboko ya Nzambe, kaka ndenge tosololaka nga na bino na émission na biso Nous voulons savoir, émission moko oyo tolobelaka catch congolais. Naloba to naloba te, nakoloba mpo na bino. Botingai nga naloba, il faut kaka naloba. Donc mingimingi mosala ebandi. Nalobi ke bambote na bino tu. Tobandi Maluku, Nsele, Kinkole, Makanza, Bibwa, Mikonga, Libula, Zelo, Nganda, Sese, Mpasa. Ai, soki natali boye na babi route mokali, nakie boye na babi bana tu ya Njili Kimbanseke. Nazoki na ngambo yake Masina, ntango nakatisi kaka mai ya Njili boye, mamona babi bana Matete. Nazwi Debonhomme, nakie Rifla, nazongi Ndanu, nakende bodoki naomwa naloba nini te. En grosso modo, Kinshasa mobimba, losako na bino. Mpe nalobi ke ya solo mpenza, na ye na ngambu ya bana ya Kaluka, babokilo na nga moko Kaluka. Biso tozalaka makasi na mosala. Mosako na biso nake na Cité Verte kuna, kote ya Adrien Mokulu, mama Mobutu, ozongi baipene kuna nyonso, bino mpe losako. Liboso na bana émission, napesi bambote na baye basunga champion lokale na mikili, lokola vie nanga Prosper Bakine, mwana Dallas atonga. Balobi le seul partenaire ya Nous voulons savoir. Bakamera kitoko, baimage kitoko, bomona moto azoza bamatosi na ye otinda mpona botala image oyo. Mpe Prosper Bakine, mwana Dallas, moto alakaka pa akosaka te, akokisaka. Nalobi boye, tel père tel fille, Chanel Bakine, ai Brinete Elonzoka, mama na Chanel Bakine. Mpe nabosani te vie Eriki Tola mokonzi. Vie Eriki Tola, likolo eyindikaki, ebeti, ebeta kaka te ndenge tolobaka. Ya solo mpenza, nalobi Papi Ndonga le voyant, choix eza te. Papi Ndonga le voyant, choix eza te. Ntango nalobi natali nalobi président Lofudu, président Lofudu moko oyo asungaka MK, Prince Kibila, champion d'Afrique. Kaka ndenge tobaka na bandi émission, mpo nazwi na bandi te, obaka mabanga ebele, obaka mabanga ebele. Namoni Jonas azolela na nsima ya kamera, mais choix te, naboki olibanga. Nayaki na mopanzi, toujours tozazwi na Mwamba. Banda nauti voyage na ye Mwamba, mwa makambo nabaki natikeli ba basala émission bo baoloba. Nalobaki keno basala nano voyage ese baoloba champion lokala ye. Ntango na kotuna mutu boye, natuni boye, bosotele nga boye, boke te, nga mpe nakende osala ndenge. Keba, okokoma mokuse na te ya serke ya mwana bebe. Nakoloba na ngai te, epasola na bango. Nayaki Mwamba, nabi Mwamba, tobandi na Mwamba, na Mwamba tokende libanda ya Mwamba, toluka mpe su mpona biso tolukaka rancune te, mais tolobaka vérité. Banani bazoloba, banani bazotumula banani. Naza toujours awa na Ngaba, Mwamba, Ngaba te, Mombele plutôt. Nayaki esika ya maître Super Aigle. Nayebi ke banda aye na bamoto na ye, mais bato baolinga bayeba te. Ngai lokola papa monoko epasola, ndenge nayeba ti na suka. Super Aigle, bonjour. Bonjour, champion local ya Maboko ya Nzambe. Oyebi ke Super Aigle, ndeni bavie, basanté, bango nyonso ekendei? Nyonso pepele, nyonso mpenza kitoko, surtout vraiment penepene la reine Shakira, nyonso tabo wawa. Même moral. Balobi oyo mwana suka Shakira bibisi eza yo. Bon, mwana suka oyo Shakira abimisi eza ngai te. Abimisi ngai, mais Shakira aza kaka nano na ntango osala bato na mokili oyo. Ouais. Oza leseli mwana oyo ozondima mpe mama bota lisusu bana mosusu na nsima. Mais oui. Nyonso ya bimisi ezalaka nga mwana suka, nga mwana suka. Mais yo le fils obike non te, nabimi na nga, mais chance efo ezala ebele mpona efo bato. Mais oui, aza formatif. Bon, wana eza makambo na bango ya bacatcheurs, etali ngai te. Ngai nayaka molobeli, naye kaka kotuna, naye kaka nasaki songisongi, mais esimbi nango te. Place oyo Super Aigle, totuna nao lisolo moke. Bavie eye tomonaki yo kobima, obimi catcheur, olobanda kobunda a na Kinshasa, oki kobanda kobunda bamoko na Mwanda, okimaki bakomba Kinshasa, obanga bakata Kinshasa ba makasi mingi to olingaki ndenge oke obetana na Mwanda mpa yo poki ofanda Mwanda na Mwanda? Non, ngai nabimi catcheur na Kisasa, nabandaki kobunda déjà na kati ya Kisasa. Ah oui. Mais ngai namona komba ko te. Oh, na omona yango te. Mais omona yango, ozwa image. Ngai nayebi obima quartier, kobunda te, tiki mosuku oke monoko sipe eke kende obunda na Mwanda, abeti beti beti likolo ya Mwanda. Nabunda na Matete, nabunda na Glodi Malema, mwana ya Malema. Nabunda na ye, nasala na ye komba. Nabunda na Fumu Liyebo. Nasala na ye komba. Maître lokwa maître Kumu Liyebo. Nabunda na Kumu Liyebo. Nabunda na ye, baimage ezali, so okoti na YouTube, oluki, omona. Nabunda na Kumu Liyebo. Abetaki loko miyo ya mpuni. Nabeta ye mabe. Nabeta ye penepene liwa. Ah oui, malgré bakisi na ye, mazwa frappe, azwa mpenza vrai frappe. Oui. Wana makambo na bango nayebi te. Wana ntango obundi na bango, apres na simoki Mwanda. Ntango nabundi na bango nde ntango Mwanda emoni baimage nde sollicite ngai nakóma wana, nasala mokili ndenge motu nyonso to azosala mokili. Super Aigle, tokende malemba yembe okuta masolo bien mpona baproblème oboluka bosisa yango. Nayebi te, Super Aigle, ofandaki na yo pa ozoni, bon, nasala sport, nayebaka wana boxe, nayebaka wana boxe. Après na ntango mofu okomi na lit, lelo okomi catcheur, oenviaki nani makati mpona oyo aka na monde yango? Ouais. Merci, merci beaucoup, champion local, maboko ya Nzambe mpona motuna. Biso toza na club Temple d'Action Royale. Toza na club Temple d'Action Royale. Na kati ya Temple d'Action Royale, naza président, en plus naza entraîneur. Ntango naza entraîneur, na entraîner bato. Biso na kati ya Temple d'Action Royale, toza na quatre disciplines: toza na boxe, toza na lutte, toza na judo, suka ya fin du match catch. Nde toye osukisa. Koenvier motu, c'est trop dire. Soki na koenvier mingi mpo na catch, ezaka moto apesa ngai mposa ya catch, ezalaka ni Shakira. Ata oui, ata tozokita, tozomata, na obosana te ya makambo oyo naoloba ntina suka, mpe nakotikalaka koboya yango te. Image etikalaka, image. Ata image etikalaka. Balobi motu abimi so na mokili, soki ondima ye te, ata aza liboma, ata aza kizenge, watanga soi, ntango aza mama, aza responsable na yo, c'est-à-dire aza kaka mama. Tomona bato, la reine Jackie abimisa mwana moko, mais jour mosusu nasala émission, aba jamais ngamutu abimisaka kingandi. Ah, mais ata ntango, merci beaucoup, ntango ozoboya, sikoyo koboya mpo na sentiment, mpo eloko balakisi yo, ntango moto alakisi yo yango, faut ndima yango. Nalobi ti mama, ata aza kizengi, ata aza fou, ata kotaka na, ata aza liboma ndenge nini, ntango omoni mama na yo aleka na nzela, oyo mama nango okanga, oyoka mpasi. Mais faut tondimaka, mpo video na otikala wabosana yango te, otikala wabosana yango te. La reine Shakira. Obundi bakomba, nayoki déjà plus de soki ba 10 à 11 à 12, je crois bien, bakomba de komba de obundi ebele, mais tobeti lisolo ya komba moke moke oyo ezoleka na komba moko bozobunda, je crois tonga moko esili te awa na Makala. Pa ya maître Mbisa Mai, papa na ngai, mo papa. Sénateur, nalingaka ye mingi, donc ye abengaka kaka bo bo bo, donc moto ya masolo ndenge ezalaka. Mais après wana, premier jour obundaki, deuxième jour nata boye pour babenga yo Super Aigle contre DT Liebo, bato bataka babata boye, okangami. Babi okangami na kiti, oko otelema te. Ya solo. Ndenge bon, ngai nayokaki, nazalaki te, mais basongisongi ya bafani bezingo te, Super Aigle na yo akangami na kiti, telema, baotelemisa, baotelema te, baotelemisa te, bande kobanga nete Liyebo ou bien public nde ebangisaki yo? Wow. Public ekokobangisa nga jamais. Ezala ye Liyebo wana oyo ozoloba wana, akoki kobangisa nga jamais na bitumba. Liyebo. Ah, aza nani? Feli. Oh, aza nani? Loba na tala na Boyika. Boyika nani? Boyika nani? Oyo ya papa obe? Te, oyo ya Liwanza, ya mwana, loba tala na Liwanza. Bon, nga vraiment, ndenge naza boye, nga amonaka na nga motu te. Attention, Feli te, basaka je na Feli te. Asalaka nini? Namona komani na Braza, tombe motu baboki lokwa pape. Mais sikoyo olobi bafani bazali, alobi na kati ya komba bamoni na oto, oh, bamonaki na otombola nani lokola papier. Feli. Bafani bazali, alobi bakomona, bamonaki oyo esengelaki, elekaki. Eza teke ngai faut nabanga Feli Liyebo, soki Liyebo. Soki mpe soi disant nani. Yebisa Feli Lebo message moko. Mais soki azalaka moto ya bitumba, faut préparer mpo ngai mpe na préparer mpo na ye. Feli Liyebo. Oui, soi disant soki nani oyo bazoloba, soki nani, soki nani, soki mpe Feli Liyebo oyo super aigle, chaleur ya moto. Ah, soki mokili elobi bon ke ezoloba, nga mpena ndenge naza boye, naka trop siki na nga moko. Apa nga moko na nsima mokongo nayebi ke na la reine Shakira, mais ngai nabangaka bitumba te. Akobetela makofi, mais aza na bakisi ebele na nsima mokongo. Nabangaka na nga pene eloko te na mokili oyo. Soki ozobangisa bato, soki ndenge nini, nga nabangaka te. Bitumba wana eleka boye, navandi na la reine Shakira na se, naki mpe na équipement te. Naki na équipement te oyo ndenge ke nalataka, faut namata ndenge nalati boye. Sikoyo no kaka après ce combat, Feli Liyebo, Grenade, Super Aigle, batieli nga na quartier moko boye ya moke lokola pigeon oyo akomboye vi na mopanzi lokola pigeon. So naotala boye na capacité ya quartier nga nakozwa kuba mpe problème, siko nga nde sikoyo nakobunda mingi. Agai bapesaki yo quartier ya solo na pigeon moko, Feli Liyebo na mutu mosusu ya monini. Bango na bango bato ya minene. Eza lokola bazwi yo. Match ya 4, bazwi nga moko contre 2. Oui, batie pigeon mo mopanzi oyo. Nayebisi bade te, nazongi na table de jury, nayebisi bade te, nalobi non, bitumba oyo nga naza nanu na équipement te, nakoki komata te. Bayebi ke nayaka na masque, mais lokola naza boye, nakoki komata bitumba oyo te. Public yo omona elongi. Oui, public emona elongi. Nazongi, navandi, bacomprendre ngai. Eza te ke ngai akimi bitumba, nakokima Feli, ngai nakima ye na bitumba. Nalobi tokutani na bakomba. Yango ekamwise ngai. Nayebisi ye: yo ozoyebisa bato ke ngai nakoki okima yo, ofo nabunda na bi, eza problème te, prépare ngai mpe na prépare yango na ngai. Naloba boye na suka ya film, ntango bato bazondima yango te, producteur nyonso tout, Eloko na ngai natuna yango, olobi. Producteur nyonso tout oyo amoni ke akotya mbongo na bakomba wana, tya na osepelisa ye. Feli Liyebo contre Super Aigle. Oui. Eh, ngai ye. Ata lelo, po déjà ndenge naza boye, naza prêt. Liyebo asambwe, naleli na ngai, naleli kaka, mais nakoloba te. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Nayoki likambo yango. Bon, nefisi ekoki réponse, ngai natie na commentaire te. Naza na kaka mwana bato botindaki ngai, naboyi na ngai seke na ngai mokuse makasi lokola ya mwana bebe. Donc mais totoya na lisolo moko boye ezoleka na Ngaba. Balobi ke Super Action eza club oyo ebimi na kati ya Ngaba, mais teuti kozala na maître ancien champion Migolba. Ntango azotanga wabi na Ngaba, yayebi club moko kaka ya bango, trahison de Super Action, trahison plutôt, balingi Super Action trahison. Ayebi kaka yango nde club na Ngaba, parce que yango nde aorganisaka bakomba. Baclub mosusu ezalaka ya kombo, botiaka club kombo, etikaka koorganiser komba te, eyokanaka te. Club ebundisaka bakomba te, ezelaka bakende obengaka bango, badiongolaka diongola bakomba bato. Alobaki na bino, parce que nayebi te, mabi ke club ezaka moko na Ngaba. Club ezaka moko na Ngaba. Yo ntango lokola yo président ya Super Action, ya club Temple d'Action Royal. Club Temple d'Action, so est-ce que te ke akoza mpe na raison? Bon, soki aza na raison, yo olobi ke ngai te, ye alobaki. Oui, ye alobaki. Ozali grand journaliste na kati ya mboka oyo Congo mpe mikili banini, baEurope batalaka oyo, baAfrike mobimba batalaka champion local Maboko ya Nzambe. Osalaka na bato baémission. Club oyo oyebi na nkombo, yo moko na kutu journaliste obosani nkombo na yango. Il faut yo oyeba yango, mobosani nkombo nango. Soki oyebanaki grave, faut oyeba yango. Moto wana nani? Wana nani? Olobi nani? Nani alobi? Mais ngai nayebi Migolba te, nayebi te. Champion Migolba. Azalaka wapi? Na Ngaba. Toza na champion ya Ngaba moko, championne mpe lisusu ya Ngaba moko, azaka mwana mwasi, eza Shakira. Ah. Eh. Eh. Oui. Migolba azalaka mwa bapake boye. Nayebi ye kutu te. Ye akoki kokana na nga te mpo nga nayebi ye te. Soki ayebi ngai, ye ayebi nga. Tomonana na ye ata likolo ya ringi. Ah, oui, soki ayebi nga mpo ngai naza bagarrière, tomonana na likolo ya ringi, esala vrai bien. Mais nayebi ye te, nayebi ye te. Nga mpena nayebi ye te, donc nakoki ko Soki fondateur ya club bayebi yo te, bo club bayeba yango bo. Neti kombo ya club wana, ngai nayebi yango te. Temple d'Action Royale, balakisaka yango par-ci par-là na bamikili. Ozomona ke champion nanu ya Temple d'Action Royale abimi, akebunda libanda mboka. Jour nini? Mais toyeba date ti, toyeba date. Biso toza bamaître. Maître oyo aza confirmé, aza reconnu, ayebanaka na makambo. Ngai bon, c'est-à-dire quoi? Nangi naloba boye: soki ngai bayebaki ngai te na mokili oyo, nabimi, ntango nabimi, la reine Shakira amonisi ngai na miso ya bato, mbala moko bato baapprécie nga, babengisi nga quelque part na bundi. Oui, 18 comme nakenda, tokomi ntina na frontière, tokota Kabinda na 18 combat tout wana, 17 na boliboli bango, moko kaka nde na perdre na champion lokale. Bon, batémoin bazalaki, baza ebele. Banda obenga ngai, babengi ngai chef état major. Soki na plateau likolo boye, faut kita boye, faut hôpital. Bon, sikoyo motu wana ozoyebisa ngai, me asenga komba likolo, nga mpena nayebi ke nana na bangona te. Ye nayebi ye te. So otangeli nga soi-disant Felili Ebome, nayoka ye ya mpe namonaki ye jour wana na bakomba, azosenga nga komba. Mais oyo wana ozotanga so soi-disant nani, nayebi ye mpena te na kati ya ngaba, mpo nga mo mokonzi ya ngaba ngai oyo. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, na boyi na nga rando, na boyi na nga rando, na change masolo. Question. Maître, tokomi na temps oyo tokomi okende ya kochite, mais en fait tokochite boye te sans totuna question. Maître, ntango okendaka na bandoko, obimi quartier na Tshangu, oyebi mpe quelque club ya Tshangu? Soki oyebi te, na change forme ya question na nga. Bo baclub ya Tshangu? Bakombo oyebi te. Oyebi combien de quartier ya Tshangu oyo babangisaka yo? Te, nga moto abangisaka nga aza te. Baquartier ya Tshangu babangisa. Eza na moto kutu te abangisaka nga. Saint Chantier. Ah. Commando. Na kati ya Tshangu wana, ntango mosusu nakoyeba maître Loboko. Ah, ka Loboko ye moko. Maître Loboko moke, nakokita ntango mosusu maître Golba. Ah, Golbert. Ebongo nani, maître na bango nani? Nani ita likombo likimi, baza ebele te, baza ebele, baza clé. Te, nayebi ye te. Ah. Oui, nayebi ye te. Bon. Nayebi ye te. Bon, oyeba Magelo te? Magelo, Magelo. Magelo? Eh. Ah, quartier oyo avandaka na suka mboka kuna. Ah, nasuka mboka. Te, aza quartier te. Ye faut abima boye, faut nga namonana na ye mpona confirme ke aza quartier. Ah, Mais oui. Awa na ntango na suka mboka ya Sudeni. Ah. Tuta makolo la seconde. Ye soki aza la seconde, obongo ngai minute ya kokonte kasi. Ah. Oui, nayebi ye te. Ye faut abima. Ngai baquartier oyo tozotangela nga, avant nayeba bango, faut nasimbana na bango nde na confirme ke wana quartier. Po ngai mpena nde naza boye, so na bino mikumisa te. Ngai maître, nabangaka eloko te. Ntango. Nazalaka mpena prêt. Zate. Wana ye moto alobi ngai te. Mwa moke maître do bagawa, maître da baga oyo alataka masque wana, donc mwa moke na Masina. Ah, bakoto wana nde nayebi maître da baga, donc c'est ça quoi. Na Golbert. Maître Golbert, maître Loboko, bango nde nayebi bango. Soki towa personne wana nde nakoki oyeba, c'est ça. Bon, nayebi te. Artiste Batista. Batista nde nani? En tout cas. Ah, Lipasa. Oh. Ah, bazozingalinga baquestion libanda. Maître Lipasa, ah, bamaître Lipasa, ouais, wana mpena bapapa oyo mpena bapesi mwa mopepe na makambo na ngai. Ah, yoki na bakisi nde kuna, eh? Non, ngai nazwaka kisi kuna te, mpo ngai mona vanda na kisi. Eh. Nga na mwasi oyo aleki bato nyonso tu na kisi. Eh. Après Dingwe, c'est Shakira la reine. Ih, na kidiba kutu boye toleki Dingwe na kisi, mpo tosenga ya bitumba kima. Ah, tika boye. Mais oui, c'est ça. Ah, nayokufa ngai ye. Oh. Ah. Boyoka nzete naosa comédie ezosaka motema mpasi. Comédie te. Eh, tosenga edingo moto na ngenga kima pena elaka ni Shakira poa. Nakotika bakisi na mai ya kamba, mai ya kamba ekauki. Ah. Naza na mwasi oyo asimbi kindoki ya Congo. Kindoki ya Congo ya makasi, c'est la reine Shakira. Nakoloba te. Naboyi bokomisa nga mokuse lokola cercueil ya mwana ah. meza. Donc maître, tozongi no na Mwamba sikoyo, hein? Mwamba. Oui. Toye na Mwamba. Ouais. Bacatcheurs nini oyo oyebi na Mwamba oyo lokola babangisaka yo te, oyo osantaka ke baa bacatcheurs? Oyo na santa ba bacatcheurs na kati ya Mwamba. Soki osimba ne mambu babeti, ozongi mpe bafinyo mama ya moto. Na kati ya Mwamba. Na Mwamba. Ah. Ngai pa champion du Congo. Ah. Maître, Maître Siboliti. Ah, pa Lokamba. Tumba yo. L'homme à guerre. Nyonso batikala na eloko te. Eh, mais baba catcheur. Eh. Baba catcheur, mais baza bango na somo na yo te. Ngai nayebisi yo champion lokale, soki nandimi moto mpo namona oyo asala likolo ya ringi, soki nayebi yo te, c'est-à-dire nayebi yo te. Eh. Nga na kati ya mo amba nayebi catcheur te. Eh. À part la reine Shakira. Eh. Lelo libeba ye bayebi bino te o olobaka bakoma bakate te po ntango alobaka ayebi yo te osiliki donc ne puisque en grosso modo ayebisi bolite na la reine Shakira esili bino nyonso mwa moke tokotanga ata Copperfield d'Afrique eh? Eh. Eh, Malema ah. Eh, tokozonga na Copperfield d'Afrique mpo ye mpe apesa mwa mayele mwa mokie esala mpena mwa bien ah. Eh, oyo tu batikala na nayebi bango te avant nayebana na bango fo nasimbana na bango. Soki bobango simbani se bokima, se bokima wana nga mpe natika commentaire, mais nalobi te bosimbana na ngai tanga pakini. Nga mpe nanaka pre bakosa bango te, nga na nanga pre moto abanga mpena bitumba aza te, nga mpena nciki cour nazwaki yango oyo nayeki sikoyo. Maître Funa. Na wapi? Funa. De Funa tobandi banda Limete. Banda nu toke ti tozwi ko barumbu ti Kaluka toye ti Makala. Ah, na kati ya Makala naomona kaka Yannick Zombi eh. Ka Zombi. Na kati ya Makala naomona Yannick Zombi apa papa na ngai mbisi ya mai sénateur d'Afrique eh. Papa ye na chasse eh. Kindoki na kindoki eh. Wana pena respect mon papa. Bande babike Funa eza na nini te, Limete te, Limete eza na Mwamba. Donc toki continue na yo. Oui. À part papa na nga mbisi ya mai na kati ya Makala, Yannick Zombi aza wana donc bambote ebele kota azali ye vraiment ndenge aza na lisu ya club Temple d'Action Royale. Donc azali wana vraiment na kati ya Makala po azoya su na mopepe donc ya makasi pembeni ya Super Aigle na la reine Shakira avec sénateur Mbisi ya mai, donc mopepe ya makasi donc ouais. Ah, ebongo animal. Animal ouais. De Kinshasa. Nayebi ye te. Ah, ayi nakufi. Ah. Nayebi ye te. Eh, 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 eh. Animal ya nini ya quatrième Kasavubu te. Te, nayebi ye te. Soki aza de Kinshasa. Na style nini? Na style na yo ya technique. Te, azwaki yango seka azwaki de Kinshasa na mponga azala ye te. Ozalaki te? Oui. Soki ozalaki yo mama mpe. Oh, na nga namemama na ye ti. Ah, tika Na nga namemama na ye. Ah, tika Nayebi champion de Kinshasa moko, soit disant soki mpe nani. Bon, je ne sais pas, kombo na ye na se trompe yango fort. Champion de Kinshasa moko, aka na suki boye. Ah, wana Super Nguluma ya ba féticheur. Nani? Super Nguluma. Ah, bo ngai mpe Super Aigle, ye mpe Super soki mpe nani? Eh, Nzambe. Abunda mpe bien. C'est la olobi ke oyebi animal te. Mais olobi quand même tomate na de king. Nani? Tomate na de king. Nayebi bango te. Eh, Nzambe. Nzambe. La reine ke kolongola ye. Nayebi bango te. La reine ke kolongola ye, Nzambe na ba problème. Tomate na de king. Nga nayebi bango te. Nga naza maître complet. Bokopesanga adresse awa. Na bapesa yo. TV bango bayela. Nazali na commune ya Limete. Quartier ya Mombele. Avenue Mongata numéro 95B. Bakolongola wana tere baoyelo na ndako te. Baya. Ngai. Oh. Bon, namoni ke na kati ya club Kasavubu boyebi yango te. Club Kasavubu? Ah. Nga ayebi bango te. Bon, sikoyo toloba toyeba te. Est ce que oyebaka club moko boye ezalaka na Bumbu, nkombo nango Temple du Soleil? Temple du Soleil ya Maître Shaolin. Voilà yango wana. Nayebi ke Temple du Soleil eza Temple du Soleil, eza Temple d'Action Royale. Ah, ya. Ba deux temple oyo Shaolin atiaka mwa oyo Shakira abandaki kodirige. Yango wana kaka moko échange. Yango wana moko échange kombe koma Temple d'Action Royale Show. Ah. Oui. Etikala, mais toyebi yango te, yokana te. Moto atikala kuna nani? Nayebi ye te. Aza mpe kache te, nayebi ye te. Nayaki na petit Bendosi moko azalaka na nga awa, alobi mpe abundaki mwa bitumba na Bendosi ya papa te. Maître Bendosi. Temple du Soleil ya Bumbu. Nayebi ye te, nayebi ye te, nayebi ye mpe te, nayebi ye mpe na mokili ya catch namona ye te, mpo nga atamboli fort na mokili ya catch. Naza nao catcheur te, mais naza entraîneur, natamboli na mokili ya catch, nayebi ye te. Soki nakoyeba soki nani soit disant maître moko Bendosi ya mécanicien. Voilà, alaka mécanicien mabunda pe catch. Ye kutu na place ya ba catcheur aza te. Pe place tu nakendaka catch aza te, po aza déjà ya onuna ti. Ya onuna ndenge. Mais aza déjà ya onuna. Ye akoka te, aza pe mabunda catch te. Abundi catch ya combien de temps déjà? Banda nini na banda catch? Natiki na ngai. Toke Lukunga. Toke Kaluka. Ti ba pompage, ba nini ti likolo kuna. Bon, so toye na baselemba ou bakaluka na otala papa na ngai Zidano, nazotala maître Angelou Kanza, nazotala maître na ngai Satan alali nzala. Moto abeba pola. Moto abeba pola, Satan alali nzala. Mon papa de moi, place ozali, père nanga Cardozo Mwamba. Place oza ba mbote ya trop, ba mbote ya trop. Wana pena nde ba papa ba katia bango wana oyo na otanga vraiment. C'est ça. Na yo komona lisusu maître Masoko Pete. Donc kuna baze belé. Maître Masoko Pete nde na yo komona ye lisusu. Soki nazotala bon. Maître Soda, Maître Soda. Maître Soda. Maître nani? Soda. Soda ngo lisusu nani? Mais champion Lukali bato otangela nga mais nazo comprendre te. En plus nabosani te Maître Sacré Mfumu. Maître Sacré Mfumu. Papa Lukunga. Na Maître Rambo. Solo babengaki solo ya Solebembe, sola morgue. Et bon Maître Rambo Mobali. Ouais, Maître Rambo Mobali. Maître Rambo Mobali. Namoni yo lisusu. Merci beaucoup papa, place oza ba mbote vraiment ya to basali na wana. Ekomi. Oui. Et bon nani oyo? Demo 7. Demo 7. Demo 7. Demo 7 nayebi te. Nayebi demo 7. Nayebi te azala kote nini? Landry te, Landry demo 7. Oh, président Landry. Président Landry, président Landry, président Landry, place ozali ba losako na yo yango oyo. Donc ba losako na yo vraiment yango oyo. Donc merci beaucoup président Landry. Oui, c'est maître Ambrose. Maître Ambrose. Maître nani? Ambrose. Ambrose aza mwana nga na bokola na palais, nga nayebi na ki maître te. Mais oui. Nga nayebi na ki maître te. Un grand maître. Un grand maître. Ndenge nayokaki te. Nga nayebi te, ndenge nayokaki. Yo kutu nde oza boye, nayebisa yo eloko moko na ozongisa yo na kati ya makambo yango. Yo ndongi yo oza boye. Ozali grand journaliste, oza journaliste moko ba international. Ntango ozoloba oyebi bato na kimaître te, mpo yo osa boulot na yo, osalaka, otrouvaka tous les maîtres na place oyo aza. So nayebi ete na otuna mpo ya yo peut-être kolamusanga ke azaka maître. Bon, ngai nayebi ya Mbozo na kimaître te. Nayebi aza mwana lokwa bana tu, lokwa Falon, aza lokwa Toussaint, eh? Na kati ya palin. Aloba Liliane. Ah, lokwa Liliane, mama na story. Liliane nani? Aza lokola Brenda. Liliane nani koma Mbozo? Aza lokola Princile, aza lokola Kairos, aza lokola Prince. Donc tu wana nayebi aza lokola mwana na kati ya palin. Liliane Mundabi, donc. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, nakomi kokende kosuka na émission. Maître, message moko ya suka epai bafani na yo mpona tochite na émission. Merci beaucoup, champion lokale, maboko ya Nzambe. Nga mpena na ye na catch, naye na nga te mpona obanga bato, naye mpena te ke mpona banda okima bato. Avant nayeba yo, nabenga yo na kombo, fo nasilana na yo, nabunda na yo. Oyaki kocorriger. Eh oui. Babisika. Soki obeti nga, nakopupola makolo na maboko, nakiti na se, nabeti maboko, napesi yo félicitation, ogagner nga. Obeti nga, c'est que yo nayebi yo. Soki mpe nga mpe nagagner yo, nabeti yo, c'est-à-dire yo nayebi yo. Mais ntango nano nasimbani na yo te, oza catcheur te pembeni na ngai, ouais. Junior Malaisa, prêtre de Mama na prêtre, donc ye mpena moto asimbi sécurité Yuska, donc na maboko na ye mokolo nango, mokolo entreprise eza ye wana. Numéro 2 ezali maître Chaleur ya moto, directeur ya équipe wana ya sécurité Yuska. Naza wana mpena mpona bino. Na minute oyo nazorecruter bamaître oyo avimba, oyo aza ndenge nini, oyo amonika akoka, akoki kovanda na sécurité Yuska. Naza wana mpona bino nyonso. Olobi sécurité yango eza ndenge nini, sécurité? Ouais, Yuska sécurité, toza wana, toza vraiment mpona bino tout. À part ça, tozali mpena na recrutement, donc tozorecruter mpena bamaître oyo avimba tolo, ezala babiso moko bacatcheurs, ezala bajudoka, ezala balutteurs, naza na posa na bino, ezala baboxeur oyo ya makasi, naza na posa na bino. Toza wana vraiment mpona kokengela nyonso to eza na bamagasin, bacompagnie, toza na biloko ebele, eza na baappartement, donc oui, barestaurant, bahotel. Oui, nakoki kopesa bino numero na ngai ya telefone. Yustra Sécurité, ouais, numéro, ouais, plus 243 85 35 22 433. 85 35 22 433. 33. Oui. 433. Na suka. Soki babengi, bokozwa vraiment ye moko maître Chaleur ya moto. Super Aigle, donc bosola na ye mpona okota na kati ya Yustra Security. Maître, je crois tokomi na suka ya émission na biso. Ya koloba eza lisusu? Ya koloba eza lisusu te, mpo me nangi naloba eloko moko ya suka mpona kotalisa yo nini oyo ezoleka na kati ya Ngaba. Nini lisusu? Makambo wana nalingaka yango. Nini lisusu? Mpo tomona bato oyo balakisa bato mosala, bato mpe bayebi baoyo kolakisa biso. Me lelo bato balakisa bato mosala bakoma wanga na mosala. Ah, neti nani, neti nani? Ah, mais ozolanda YouTube te, olanda baimage te. Bakoko na biso oyo balakisi bamama oyo baboti biso na kati, lelo bakoma owanga na kati. Balobi nini lisusu ngai? Oh, mais bakoloba nini? Bazolobaka kati oyo tobundaka eza kati te. Eza lokuta. Sikoyo oyo bango babundaka, oyo bango babandaki kobunda, seke ezalaki kati ya sali te. Mais oui, mpo nga ndenge nayebi bonde batangisi nga kati, eza kati moko oyo mokili mobimba ebundaka. Mais lelo namoni bato bakoma koleka na TV, baolobaka kati oyo tozobunda eza kati te. Mais na regretter makasi, epesi nga mpasi. Motu lokola catcheur azobunda mpona kozwa eloko te lobi, mpona kozwa sport te, mpona kozwa nini te. Ale ngai oyo natelemi mpe navandi boye, nazosala émission mpe bato bamona ngai mpo na likolo ya catch, mpe nazolekana na TV, mpe nazolobela méthode na technique ya catch na yo. Sikoyo olobi nango. Oyo yo oprendraki bato lobi, lelo okomi oboyisa yango. Oh. Mais naoloba ti, mais ngai nabwaka mabanga te mpo nabangaka te. Oh, mais oui. Mais moto akota na kombo boye. Oh, ben yo oyebi akota na kombo, aboyisiki kombo wana. Moto abakisi ebele. Yo oyebi moto abakisi ebele, maboyisi kisi wana. Aboyisi yango. Bato ape bambote te. Ngai naka na bato bapesa bambote te, à part le mystérieux Junior Malaïsa. Junior Malaïsa, mokonzi ya mbole yolo mobimba. Papa, mutu wana akoki kosomba Kongo mobimba, mais attention mpo na ye. Mais faut bwakaka Junior Malaïsa trop, faut bwakaka ye trop. Yayi. Junior Malaïsa Pepe. Soki omoni Junior Malaïsa, omoni maître chaleur na nsima mokongo. Omona nga kaka. Okomona ngai. Donc ye vraiment ouais, wana pena prêtre ya ba prêtre na kati ya mbole, donc c'est ça quoi. Junior Malaïsa prêtre. Donc c'est ça. Champion local, koloba bakombo ya bato mingi, moto amona otangi komona ekoma mabe. Landa kaka TV, landa yo moko kutu mokonzi ya YouTube, landa YouTube, okomona nini ezoleka na kati ya monde na biso ya kati. Nayebi te, naloba te, donc naboyi nanga toza bacommentaire ebele, s'il vous plaît, minute na na suka, il faut nachite na émission na ngai. Nayebi te, message eza lisusu te, je crois. Message eza lisusu te. Ngai napesaka bato message mingi te. Ngai vie na ngai eza bitumba. So omoni nga ngai oyo super aigle, osepeli na ngai, oyo koluka nga, c'est bon. Mais na na message ya kopesa bato te. Bino tout bolimbisa ngai vraiment mpo napesa te, napesa te. Bino tout. Oyo da natangi bakombo wana, natangaki, nabwakaki déjà foyer na ngai, bana na ngai nyonso, nabwakaki bango. Bolimbisi. Neti président nani nani nani, kombo ekimi nani nani nani, Betty, limbisa yo. Oyo nani nani nani, Eli, limbisa ye. Oyo wana nani nani, ye Liliane, limbisa na bastori, balimbisa bakidila, bolimbisa Prince Kidila, limbisa. Oh. Phénomène moi, limbisa. Te, namoni bao batomboki. Seki fo napesa bambote mingi. Nani lisusu? Bolimbisa. Merci beaucoup. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local. Nakomi na suka émission, je crois na boka na ebandeli te. Na boka lisusu. Mama Nicole Kanda BCDC ekiti. Kobosana Junior Malaïsa te. Bomalika, Pasteur Bon Bomalika. Yawe yango mpenza, pasteur asalaki makofi to bacoup de tête ezwa ngai te. Joël Mala Isa babi muta mbongo bayebaki na misala. Muta mbongo bayebaka ye na misala. Ntango ozomona Junior Mala Isa atelemisi ba immeuble, ezaka mpona lokumu ya mboka, epesi mboka beauté. Naoloba te. Maître, memela image abengana. Te, abenga wape na prêtre ya baventure te, le mystérieux Junior Malaïsa. Nabwaki na nsima ya caméra, nazalaki na Jonas Maza. Nsima ya caméra ezalaki na Jonas Maza, et puis nakosi te kobwaka Miranda Joseph mpe Weljoye Yozike. Gen omoi mwana ya 11 ans na bangenda mikolo, kasi nalobi ke tala phénomène ndenge watala ngai avimbi, nazalaka na bomoi tala ebele. Omoi Sefura aza, omoi Rose azali, omoi Feno azali, omoi Diane azali, omoi de bomoi baza tellement ebele mingi. Bolimbisa, nabwaki mpe nabwaki berger Etienne Bokopolo, mama Lili Bwele, pasteur Bon Momalika, Belami Kamba motema ya.